En tout cas, bon dimanche, euh, batoto ya Katanga, batoto ya Lubumbashi. Bon dimanche na bato nyonso bozwa libaku ya Hollanda. Mwa petite vidéo oyo parce que nasalaka live nabimisaka ba énergie na nga mpo na répondre bato baza utile et puis bato ba mayele. Bazoba, ça sert à rien ya kosalela live obimisa ba énergie. Bazoba lokola ba Chantal Bola Makwanza. Ça sert à rien. Bato basala couple mwasi zoba mobali zoba baboti bana nayebi te education nini baopesa na bana wana siko bato ya ndenge wana basalelaka bango ba live te bayelaka bango kaka osali kaka video depose ake oyoka parce que kobimisa énergie na mayele no nyonso wana oswana na moto ya liboma ocomprendre oyo tokomi zoba lokwa ye donc bazoba lokwa bachantal makwanza esengaka kosalela bango bavideo odeposele ye akende ozwa réponse na ye kuna chantal bola makwanza kotawa oyoka mpo nga mona omiyoka chantal bola makwanza kotawa omiyoka chantal bola yo oza tellement zoba otanga te analphabète vaut rien inutile na société namonaka ata mokolo moko te nako se permettre navandisa monene na nga oyo na mayele na nga mpo nasalela zoba lokola yo live mais ozwi quand même chance ya kozwa réponse parce que namoni mwa bato ebele balingi baconfondre jalousie na analyse na verite ya mosala oyo biso osalaka yo nanu chantal bola non yo moko ndenge oza na naleki yo na vie actuelle vie sociale naleki yo naleki yo na mayele oa tellement zoba oza incapable meme ya kopesa bana oyo oboti wana baéducation bana éducation te avenir ya bana na yo eza assure te parce que mama atanga te papa mpe zoba mosenzi atanga te papa na mama bafinganaka na réseaux sociaux couple ya basenzi nga sikoyo mobali na nga papa diego wana so oyebaka te atanga mwana ina cerveau esalaka oyo nyonso nasalaka mayele nyonso na travaillaka nango ezalaka y compris accompagne na mayele ya mobali na nga tosangisa mayele yango esala force na nga na mata place naza bon à ce qui concerne soki mobali na nga akufi aotikela nga nini yo ku ndenge oza wana baparent babota oyo bakufa batikela yo eloko te mono chantal bola tata no na mama no bakufa bazalaka nano incapable ya kotangisa yo classe bakomisa ata mutu bapesa ata mayele nandimi te batikela yo ata terrain vide baparent nono batikela yo ata lopango te na vie benita ndenge aza wana tata ne na mama ne baa na adresse te batikela ye ata terrain vide te na vie azwi chance mosala banie nde azwi assurance vie jalousie wana oyo ozolinga osenga biso ke nga estce diego akotikela yo ma chérie différence ka ya ngai na ye benita na yo eza ke nga naluka alar nga na dépendaka na mobali te je dépends de moi-même donc nga nde fo tuna nga sara soki okufi soki lelo oza te otikela bana no nini ok donc nga na réussir scolarité ya bana na nga 1 na otikela bango base eza motu mayele de 2 mpe na otika bango bien financièrement peut-être boyebaka te boignoraka saro bozalaka nde na tiktok mais mokolo yango bocomprendre sara yango mpe azalaka nani abanda mpo osala nini na vie donc nga nde fo botuna nga soki bana na nga na otikela bango nini me botuna nga te nga aza na liste ya basi oyo badepanda na mibali te mpo abonga fo mobali atikela ye te wana eza yo na mosenzi ya benita bino mibale ba illettre mibale nde fo botunaka baquestion wana donc baquestion wana yo zoba ya chantal bola tata no na mama no bakufa bazalaki incapable ya kotangisa nanu classe sikoyo batikela yo nini question yango wana parce que benita soki tata ne na mama ne batangisaki ye bazalaki na makoki Alingaki osala kiboya ba nien te. Oki? Chantal Bola Makwanza. Makwanza, mwasi ya soni, mobali no moko alakisa biso forme no ndenge oza très sale. Kaloke elongi na monoko no. Ok? Ozwi réponse? Donc soki ba parents na bino bakoka kotangisa bino nanu te, incapable ya koréussir scolarité na bino mpona éducation na bino, seke ata terrain vide mpe batikela bino te. Donc fo banda nanu kotuna batata na bino na bamama na bino batikela bino nini, parce que ye wana ti ase retrouva bolongola banie ti andima kokende na libala oyo mobali eloko esalaka te, atelemaka te, akobotisaka ye te, ezalaki parce que makoki ezalaki te na libota. Ya mibale, classe moke, yango ase retrouva service na babar. So baparent bazali nango, batikelaki bango quelque chose, batikelaki bango base, parce que parent batikela bana kaka mbongo te, même l'éducation eza héritage. So azalaki ata na héritage ya base ya motu, alingi ase retrouver place wana te. Donc alia mbongo ya banie na ye na bato. Bozokoma jalousie, jalousie. Moto aza milliardaire, aa na permis de conduire te, ayebi nde bakumba ya mutuka te, ayebi elenge ya mutuka te, mwasi avandi na volant kumba, ayebi komisombela te. Ifalait mutu moko akufa mpo amisombela chaînette. Donc toa game moko te. Boloba jalousie na bato baa na baproblème ya babijou, baa na problème ya voyage, baa na problème ya visa, baa na problème ya vie. E nga dja wana naa nango problème te. Donc nga nasali kaka mosala na nga na analyse, point barre, na éclaircir bakote flou, suspect amonani, nasuki wana. Donc mama Kwanza Chantal Bola, pour clôturer, Chantal Bola Makwanza, mpona clôturer, milliardaire wana oyo batikeli mbongo, ana kingo olatela yango bijou te, ana poignet olatela yango bracelet na montre te, ana santé te, ana poso te ya milliardaire ya mwasi batikeli bamillion, ana elongi te. Mona elongi, aspect elongi ya moto ana mbongo, aolala akorespire besolo ya héros, anango te. Donc bajalousie na bino ala con, bolamba bolia. Jalousie na moto ana mbongo, maa na problème ya bolingo, mobali akimi ye, maa na mbongo. Non, namona mobali akima mwasi ya mbongo, mobali akimi ye eye te. Non, namona te mwasi ya mbongo millionnaire, mobali akimi ye. Non, namona te. Sikoyo millionnaire na ebela bambongo ne wana, aokela su na bolingo likolo nango esimba te. Makwanza nde yo kwe okela bolingo, mobali aye afinga oyo, asambusa nzoto na mwasi ndenge oza sale, sale fille, incapable ya koéduquer bana. No mibali na bino ya bainsensé wana, mobali na nga aleki bango mosika. Moi, j'ai un homme oyo aza na motu. Basenza mibali na bino baya kosambisa bino na internet. Ata problème eleki nde nini entre mwasi na mobali, boyebi ke bobongisa un jour, mais faut bosambwa na internet. Nga te moni sikoyo différence ya bacouple, eh? Yanga mobali, Toi même moral. Chantal Bola Makwanza, écart eza le bien malaki baprofitaka nango te. Moto ya mbongo alia mbongo na l'aise on paye. Yaya, yaya, même Bible ezoloba, eh? Na motoki na yo nde kozwa, Même Bible ezoreconnaître yango. Mbongo ya mowei, mbongo ya moto akufa. So omona bato, moto akomi riche na mbongo ya moto akufa, rien ozwa yango. Tomona bafamille ebele babotola bana mbongo, bazwa mbongo ya papa ya bango, bazwa mbongo ya baparent wana, bana batikala par terre, bakomaka bariche na mbongo wana. Tomoni mbongo ya mowei, bakóma riche nango te. Babien ya mowei, bas'enrichiraka nango te. Ezalaka babien malaki. Loba mowei ye moko de son vivant. Alingaki ke bapeswa yango, mais so motema ne elinga te ke yo ozwa biloko na ye. Yaya, ata bapesi yo 100 milliards de dollars, randekita 5 ans plus tard, yaya, kolia mbongo no moko yaka gu, eh. Yaya, sans condition. Oh, belle famille elobi, oh, basakata balobi, eh, eh. Naolia mbongo na ngai mpe me kolia mbongo ya bato, mbongo ya famille ya bato likolo nango, eh, pardon, hein. En tout cas, batoto ya Lubumbashi, abari Chantal Bola Makwanza, je pense que ekoti yo, yo ozwi réponse, parce que yo mérite ata live. Toza zoba makasi. Moto ozolobela wana kuta akoki nga te, azangi baexplication oyo opesa, azangi ba.